Shalom. Zamba pambolo papa nanga Marco. Au nom de Jésus. Akombo Yesu Masia. Zamba sali biso ngulu. Olala kola muka. Yesa tutuke. Alléluia. Kokende kuna na lola. Abulela. Toko kende kuna na lola. Toko kende na lola. Soki toko persévérer. Ola lubi to persévérer. Afin que toi la sauver. Abulela. Toko kende kuna na lola. Partagez la vidéo avant de commencer notre culte à Zamba Pambola. Dimanche, Kitoko le sous na bandako. Bisika nyonso ekuti bino. Wana Nzambe. Ese mwetoni semi na mitema. Parce que Ngola zo komba biso. Zamba zo batela biso. Alléluia. Zamba zo lokumu. Konza kokamwa le Seigneur des Seigneurs. Zamba pambola moko na moko a disposer sana ye pour Nzambe. Alléluia. Kokende kuna na lola. Alléluia Jésus-Christ de Nazareth. Kokende kuna na lola. Ambulela. Toko kende kuna na lola. Toko kende kuna na lola. Eliki ezali. To persévérer. Toko kende kuna na lola. Zamba zolokumu zamba pambola bino. Ekomi na tango na biso to komisa ka Nzambe. Tango oyo Nzambe azosala biso grâce. Zo remercier ngolo ya nkolo. Nzambe aza malamu. Nzambe aza bolingo. Nzambe akosaka te, le Dieu tout puissant. Nzambe apambola moko na moko. Wa disposer tanaye. Alléluia. Le loisal sur moko na esengo. Siko to pambola ka Nzambe alola. Nzambe azopesa yo kimia. Nzambe atondisioni esengo. Nzambe aza bolingo. Papa mako Nzambe pambola yo komona yo lisusu en bonne santé, c'est-à-dire Nzambe aza malamu. Komona kaka ndenge toza boye, c'est-à-dire toza baye ya Nzambe. Yango wana biso sans plus tarder toke ko pesa Nzambe alola lokum gloire parce que ebongi na ye yende azo mérité kembo masanzoli. To pusani pona ko kumisa Nzambe wana elongo frère na biso Abraham omemi biso to ko ndako remercier Nzambe oyo a bateli biso. Nzambe azo salake tozala en bonne santé. Nzambe azo salake ki medeme na ba fina biso. Alléluia. Et belé tolalaki na bango kasi na minute basili kotika biso. Ezaka la grâce ya Nzambe.
yango tozokende ko remercier nkolo wana tozotalisa ya za malamu toza na eloko akopesa ete alleluya esika nzambe alokota yo ndeko na nga esika aza komemaka biso eza kaka grâce ya nzambe eza kaka ngolu ya nzambe tokopesa ye nini yango wana zwa grâce ya nzambe alleluya nzambe oyo tobanda na ekala alingi yo na ngai tobunga te alingi topersevere na œuvre na ye alingi ete biso tozala sauve afin que tozala couronnés omona yesu masiya au nom de Jésus papa kumisa remercie nzambe na yo na oyo azosala katikati na yo nzambe azokangola nzambe azobikola nzambe azosala makambo kokamba na nzela libondeli na yo na nzela kaka ya sacrifice ozokosala bato bazobika alleluya embona yo nzambe nanga alleluya nzambe aza malamu na bomoi na biso nzambe alingi nga na yo topersevere tozala sauve nzambe netindi yo oremercie nkolo wana oyebisa ye aza malamu misala ya nzambe na vi na yo ezomonisama aremercie nzambe oyo yebisa ye nzambe ngolu oyo osali ngai misala na yo eza komonisama pambola nzambe oyo soki otali sikoyo ebele haleluya obotama na bango ebele na miniti oyo base retrouve na bopito base retrouve na baprison yo leki bango na ngolu ya nzambe na bomoi na yo ngolu ya nzambe na bomoi na yo yamba grâce ya nzambe nzambe apambola yo moto koyoka moko na lelo oyo nzambe akobimisa yo moto kodispose ta na yo mpona kopambola nzambe au nom de Jésus esika yo uti esika ozokende oyebi te ndeko na ngai nzambe kaka nasimbi yo nzambe kaka ndozosala grâce yo persevere yango wana loboko ya nzambe ezala likolo ya bomoi na yo tika ete nzambe wana atalisa yo ke aza nzambe mpe ye moto azokoprotege oyo osila koavance na œuvre na ye okende liboso odeleye na nzambe towuti mosika na nzambe oyo aleluya towuti mosika na nzambe lolenga nzambe alokota biso lolenga nzambe azwa biso aleluya zala reconnaissant na nzambe wana yango todisposaka ntango nyonso mpona kokumisa nzambe tokokumisa nzambe na bomoi na biso aleluya au nom de Jésus Christ na kombo na Yesu Masiya au nom puissant de Jéhovah au nom de Jésus nzambe aza malamu nzambe aza kopambola nzambe apambola volume bandeko balobi volume na kombo na Yesu Masiya nzambe azwa biso nzambe alokota biso na ekobiri nzambe azwa biso na banzela nzambe apambola nzambe apambola remercie nzambe wana yebisa nzambe oza malamu yebisa nzambe obikisanga na kufa obikisanga na mikakatano obikisanga na baproblème oyo ebele nzambe basila koleka kasi nkolo oyepargnanga na badanger aleluya nzambe aza malamu tozopulisa nzambe nzambe azopesa biso sufu soki mpona bato ya mokili lelo tokoki kokoma même pas mais mpona nzambe wana yango nde tozovivre nzambe azwa lokumu alleluya papa na nga Marco je pense maintenant la volume bozoyokanga malamu salanga sine soki volume eza malamu namoni kuna na se on a baissé ou on a augmenté la volume au nom de Jésus-Christ.
Shalom, shalom, peuple de Dieu. Mokolo tokumisaka nzambe. Mokolo tokumisaka nkolo wana. Mokolo oyo biso ba nzambe alingi biso ba nzambe asala grâce ba na nzambe ndenge tolobaka na ngolu na ye topusana rapele na ye mpona kotalisa grandeur ensemble wana kotalisa ki toza kodemere na nzambe kotalisa ki tozo vivre mpona nzambe mpona moto ya mokili te soki mpona bato ya mokili toza bato oyo nde tokomi esika oyo te nde ata lelo apamba biso tokoki kozala te nzambe apambola bino alleluya papa Marco ça va volume ça va salanga ici na soki volume ça va tambote na démarrer makambo ya nkolo Nzamba pambola nalingi na yoka soki bozo yoka nga malamu sala nga sina Zambe ya bolingo Zambe ya basakoli Zambe oyo asalaka Zambe alingi ke biso to vivre Zambe alingi to demere na kimia Zambe alingi ke biso to vivre vie éternelle alingi to zala sauver yango wana tokei kopambola Nzambe koyebisa eke aza malamu mingi kotalisa grandeur ensemble na ba vie na biso tozalaka wana po na biso moko te mais po na ensemble tozalaka wana po na ko apparaître na miso ya bato te mais ya kosala nde œuvre ya ensemble parce que nkolo akotunaka biso un jour yango moni toza toujours wana po na bolingo ya nzambe et puis po na kosala oyo nzambe aza kolinga na peuple na ye toko salaka boye toko lobelaka na part nzambe nkolo nde asali biso grâce asali biso ngolu alobi tokende partout dans le monde to propager évangile to lobela na part ya Jésus-Christ de Nazareth mopesi na kimia nzambe oyo atikaka biso te ata na ba problème nzambe alingi ke bana na ye to zala circuité on a beaucoup de likolo ezo senga biso to yema ko demere to yika piko ndenge to lobaka to yika piko kino to koma na temps o to zanango temps ezali mabe makasi mokili ezali ko comprendre eloko te alors biso nzambe azo sala grâce tomeka kotalisa na bana na nzambe ke nkolo déjà abréja le temps oyo pona ba elina ye na yango esengi na biso ba tozali na ngolo nzambe amimonisami katikati na biso parce que nkolo Yesu nde se révélera katikati na bana na ye na moto oyo alingi na grâce ya sali biso na moment oyo nde e permettre to yebisa bana nzambe que le temps est là déjà comme l'heure vient elle est déjà que les vrais adorateurs adoreront l'Éternel en esprit et en vérité yango toza toujours wana biso toza ko kumisa nkolo na molimo pe na bosolo toza wana toujours présent pour na koyeba koloba na part ya nzambe nalingi kosala nga signe soki boza koyoka nga malamu papa na nga Marco okoki kokoma même na se wana
si ça va maintenant, parce que dans mon acquis, il y a problème, il y a volume. Volume, mais vraiment assez, ceux qui n'ont pas de micro, et que vous avez comment un instant. Alléluia. Donc, ceux qui n'ont pas de volume, ils ont la casse. Maintenant, ça va. Volume. Nzambe azosa la grâce, Nzambe nini ete peuple na eba comprendre nini na moment oyo pe esenge na biso to sala nini parce que ba nyonso baza koloba na part ya Nzambe message ezaka ka moko ezali likambo ya temps ezali likambo ya ko préparer éternité ya moko na moko parce que le salut est individuel ce qui au possible moïna on a eu ce massiate oyebi l'RT parce que qu'on a lobby à propos ya tango ni le fils ni les anges personne moto yebi azate ezaka na Nzambe ye moko le père alléluia donc fona kata micro awa sinon te go distraire ngai likambo ya volume nasa la volume ya téléphone Zamba Pambola, Zamba Pambola. Je sais pas. Volume. Est-ce que si koyo o bosoyo kangai papa mako yo kingai? Page. Est-ce que na lingi o sala nga signe so que yo kinga siko ça va parce que na kangi na micro volume nga na zoyo ka awa. Ça bien. Namoni papa Marco yo meka kotala kuna côté na yo parce que ah namoni c'est bon donc Xander makes you move. Bluetooth mode. Alléluia. Zambe apambola bino bosala nga signe soki volume ezali malamu parce que distrait le temps. Nzambe aza malamu papa ma kotala côté na yo namoni comme si problème est à côté na yo donc côté volume est très bien donc on a un téléphone à ndako mais à maman volume est très bien donc vérifiez côté na yo ça micro ça va quand on a micro ça va et ça la écho la bible funa pour son micro boye Nzambe apambola parce que micro est peine Nzambe apambola tokei pona ko zala distraité nazalaki koloba biso oyo ba Nzambe asali grâce na moment oyo to comprendre l'air o nkola zali koloba tant nyonso le temps que l'heure vient, elle est déjà venue, que les vrais adorateurs adoreront l'Éternel en esprit et en vérité. Biso ba oyo nzamba lingi toyeba pona kokaba bomo ina biso na Christ afin que tozala na vie éternelle parce que tango ezako koba donc moto akoyeba kaka azali moto oyo ye nkolo amimonisami kati na ye moto azwi grâce ya Nzambe moto Nzambe asali ngolu na ye moto Nzambe a révélé parce que kozwa révélation en Nzambe et la kisaka pe que moto ayebi siko Nzambe to moni ndakisa ndenge na lobaki que Samuel azalaki na service ya éternel même en komi ezoloba kola lobi ayebaki na Nzambe te esengaki kino kola sa nini aya komimonisa kati na ye ndeye azwa révélation ayeba Nzambe donc des fois ils en a na Nzambe belé qui se disent enfants de Dieu, mais en réalité, Magamanzambe n'est pas bandité. Et Magamanzambe bandagana tanango, ndengana lobaka Nzamba Zanzamba ba programme. Okoki kozalana ozamwana Nzambe. Oyaka peli ngomba, obondela kana yo, mais Nzambe nano amimoni sami katikati na yo te. Na tanwana yo koki koyoka Nzambe bien te. Na tanwana yo koki ko comprendre Nzambe bien te. Yango moni tozalaka bato oyo tozotambusa selon le temps de l'Éternel. Donc soki Nzambe tango na ye pusani Nzambe ya kosalaka grâce katikati na peuple na yo ou na bana na ye bo comprendre nini Nzambe
alingi katikati na yo to etina nini nzambe ata katikati na yo yo monisa na mokili poko botama eza étape mosusu kokola pe eza étape mosusu mais koma kana moma moko œuvre ya nzambe o nzambe ata katikati na po fesa pe misala nango mais bana nzambe belé efete bakambami na baye oyo bazotambusa makambo ya nzambe selo bomoto nde yango ezosala ke batu bakomprendre tante mutu atambola selo ye mutu akola selo ye biso nde toza boye toza batu o nzambe deja tia epakolami vision katikati na biso ntango nzambe amimonisa katikati na yo ayebisi yo mema bana na ye kende sala bo biso tozosala kaka etinda ya nzambe tozosala mpona mokili te makambo ya nzambe tokoti yango na commerce te tokoti yango mpona intérêt moko boye te intérêt eza kaka to hériter le royaume des cieux yango moni lelo oyo ntango ozovivre oyebi nzambe sengaka nzambe amimonisama na bomoi na yo sans plus tarder tokei kotanga makomi na nzambe mpona koperdre tante tofungoli mokanda ya Luc 10 de 17 à 48. Non, de 17 à 28, pardon. Je lis la parole de Dieu. Luc chapitre 10, verset 17 jusqu'à ce qu'Nzambe a reçu sa biso. Atangi ma commune Nzambe. Les 70 revinrent avec joie, disant Seigneur, les démons même nous ont soumis à ton nom. Jésus leur dit, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Cependant, ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous ont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont écrits dans le ciel. La parole de Dieu. Toko kitatina se mais maman na dikamnanga ezale sika o thème na biso ezala kike ne réjouissez-vous pas de ce que oyo ba milimo ba soumettre mais yo ozala ne sengo parce que comme na yo et comment na likolo yango fomi tunaka okoki kosala no nyonso est-ce que comment na eza écrit na likolo yango moni lelo yo bato ebele oyo ba porter nzoto oyo bazana lolendo na nzoto bato oyo bango bazosala ba miracle oyo eza ya nzambe te bango bazosala ba publicité ya kotalisa bato ke omoni miracle boye ya koatiraka peuple de Dieu miracle bato bazolandaka miracle bato bazolandaka prophète ekosukisa yo awa na se me nkola lobi ya yo kozala na esengo te mpona bademo batosi yo po ebele babenga pe bademo me mokolo yango nzambe akoloba na ye bibino te me sengo na yo moto oyo kombo na yo ekomama na likolo nzambe apambola na kiti nkolo alobi cependant ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous ont soumis mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont écrits dans les cieux kombo na yo fe komama na likolo kombo na yo ndenge eza fe komama na likolo parce que yo za eli ya nzambe yo za o nzambe abrejaki le temps. Alléluia. À ce moment même, Jésus tressaillit de joie par le Saint-Esprit. Et il dit, je te loue Père, Seigneur du ciel et de la terre, de ce que tu as caché ces choses aux sages, aux intelligents, et de ce que tu les as révélés aux enfants. Nkola abongisa makambu oyo to a révéla makambu kaka oyo na bana ya nkolo. Abomba yango na bato ya mayele bato baza ba intellectuel nkolo abomba yango ma révéla yango na bana na ye. Alléluia. Makambu oyo ya koyeba ke fo kombo na yo soit otondisa manesengo parce que yo kombo na ye komoma na likolo. Yango ana beta katolo. Sepelaka tangu yo yebi ke ozalaka na nzambe oyo aza na bomoi pe bilembo ya nzambe emonisamaka katikati na yo kosepela te mpo na miracle moko esalami yo lelo parce que lelo okoki kosepela lobi yo kolela me kolela oyo ya yo ekozala pasi me lingande vi na yo ezala vi ya esengo ya éternité topuselaka epai ya nzambe mposo toyebi ke biso tokokufaka te toyebi ke biso toza na esengo ya libela souffrir na mokili oyo ya makambo ozomona nkolo ayebi
souffrance na yo ekozala éternellement te. Nkolo ayebi ke oza moto na esengo, oza moto na palmarès ya nkolo kombo na ye komama. Il est écrit que yo oza moto ya likolo. Yango Yesu azobisa biso tango nyonso tomona makambo ya likolo, tozala affectionné aux choses d'en haut. Nzamba pambola bino. Na Kéina 22, toutes choses m'ont été données par mon Père et personne ne connaît qui est le Fils si ce n'est le Père, ni qui est le Père si ce n'est le Fils et celui à qui le Fils veut le révéler. Nzamba moni sakakaka na moto ya lingi. Yango na yebisi yo, okoki kozala na service ankolo, okoki koyaka no lingomba, okoki koloba yo selema nani, ezanga bato ebele, baza ba pasteur, ba docteur, ba prophète, mais nkolo na mimonisa mate, c'est-à-dire bangone ba mitiane sika wana, bazwa kombo ba porta. Parce que mon peut passer dans Nzambe belé, oh ba vandi lelo oyo, bazo kumisa miracle, bazo kumisa ba prophétie, bazo kumisa makambo bazo sala, totongi bo. Est-ce que comment on a comment à likolo pour biso bit na biso zakale royaume de ciel, l'éternité. Et à l'éternité de konangai et c'est logo oyo, faut zara toujours yakodota kayango parce que yo bit na yo ezakaka l'éternité. Yo za passager. Attends, yo zo lota makambo mususu. Ozo te makambo miracle, ozo te makambo yeso ya ba mbongo, ozo te makambo ba prophétie, vina yo eza awanasi. Moto sikwa za Nzambe. Moto nkola mimoni sama parce que tant yo komi mwa na Nzambe, fo Nzambe yako mimoni sama katikati na yo. Nzambe mimoni sama kanenge nini. Kola yako mimoni sama katikati na yo, soki yo yambiye. Atali ke tant e koki siko evra tsa katikati na yo parce que to porta ka ba don. To portaka makambo ebele Nzamba tia katikati na biso et mimoni samaka na tango na moment favorable. Yango sengo na yo moto ko comprendre message o eza atteint convenable parce que message o yango zo sala ke mema yo na royaume des cieux. Message o yango zo sala ke kote sa yo ko nza likolo. Yango za plan opesa yo persévérance car Nzamba zo bani na mokanda 20 Matthieu 24:13. Est-ce que on peut persévérer jusqu'à la fin parce qu'on va la sauver. Pour on va la sauver. Et c'est que nayo on comprend le message au fond Nzamba mi monde sa katikati nayo. Ce qui Nzamba se révélate katikati nayo eza pasi makasi. Yango wana luka Nzambe. Luka Nzambe na bin nayo pour Nzamba mi moni sama. Okoluka Nzambe comment? Kola itsara biso ta union soti. Veillez et priez. La prière fongola kamakambo ebele. Okozwa buania. Akaka na nzela ya prière ndeyo okosala nini oko toucher Nzambe Nzamba fixo un regard favorable mamoni siye katikati na yo nkolo ndo tozalaka boye ayebi moko na kombo na ye ayebi moko na ngonga na ye parce qu'il est le maître du temps azaka maître ya tango mais alini katikati na yo yo o comprendre yo ka to kiti nkola lobini et se tournant vers les disciples il leur dit à particulier. Errez les yeux qui voient que vous. Errez les yeux qui voient que. Miss Oyo. Ezomona. Et c'est mon aïe dans le bagata mounioso. Ils ont des yeux. Mais ils ne voient pas. Ils ont des oreilles. Mais ils n'attendent pas. Mais quand on dit, et c'est mon aïe. Parce que Oyo même pas prophète. Même pas ministre belé. Bazwaki grâce wanate. Alléluia. Bango bazwaki grâce te. Mais biso Nzamba sali so grâce. Kola ye ko mi monde. Technologie reste de la technologie. Na biso. Kola ye ko sala te biso to ye baye. Kola ye ko sala te grâce Nzamba za katikati na biso. Ah ezaka na grâce. Grâce wana ndem te sala biso lelo oyo. To sala ndenge to sali. Grâce wana te sala biso lelo oyo. To comprendre que miso na biso efungami. Miso ekoki ko fongola yo, ekoki ko fongama yo soki réellement kaka Christ a aya katikati na yo Christ a franchisa yo nde yo miso ekoki ko fongwa yango moni nkolo alingana ne makambo ebele te langage Nzambe ezalaka moko ofongola mokanda Nzambe ofongoli na lik ofongoli na Matthieu omona nkolo solo bakaka makambo moko alléluia lelo thème na biso ezaki réjouissez-vous de ce que vos noms sont écrits dans le ciel. Ah, c'est pelakate pour na makambo miracle. Nzamba moni sanga eloko moko. Tout ça est goleka. Mais c'est mon ezake comme on est comme mamali kolo. Comme on est comme mamali kolo parce que yoza brebi on kolo abrégea qui le temps. Yango moni tant toza ko vivre.
Bato bazana bango kati na ma distraction pour la nini. Misusu baza bato oyo nkola brisha ki le tante. Yo senga na ko comprendre que tenga na kolanda yete parce que ngana yeto za ndenge moko te. Aya zanga te ngana za yete. Yo za yo o nzamba tia katikati na yo. Makamu na yo nkolo déjà abongisa yango. Yango kotela ka moto te, kona ko yoka moto te, kona ko mona moto te. Mono nzamba zo linga. Yoko nzamba zo linga. Mwana nzamba pesa kalito ina ina n'importe qui te. Ayoka rapebi yokela yokela te. Likamu susu soko mone zo lesa molimo to longola ngombala moko po egoya ko kweisa yo eza ba parole vaine eza na puissance mususu ya satana. Ba tikela ka même pendant temps la eto imoni kaka mwa mke porter longola yango. Dia baba tamina sima une fois pesika imite 2 minutes et séduit. Yonko la lobi veillez et priez afin que vous tombez point à la tentation. Parce que diable azakaka sima yako luke siko yako kiko kwesa yo. Mongona zo lingani atatanto sana. Pourtant eza mabe makasi. Mais tant oyo onkolo azaki kolobela femme o samaritaine que l'heure vient et elle est déjà venue. Tant yango biso tozanga ba disciple. Tant yango tozanga ngo biso tozwa molimo. Que tu adorer Nzambe et non na nzoto. Non. Toko adorer Nzambe na esprit pe na bosolo. Bosolo ezate kati na mangomba. Lokuta na lokuta. Ba mirage ya lokuta. Batu bazo kumisa makamwa bongo. Et si ka to atonde belé na foule, batu bazo kumisa makamwa ndenga. Te Nzambe alingi bongo te. Nzambe alingi na yo comprendre que yo komo na yo et comment malikolo. Wana kozanga na assurance. Et ça na yo pa Nzambe que ça différent. Okosala la Nzambe ndenge mususu. Comment yo ko bondelaka. Yo priaka. Mais au lieu de dire comment on est comment malikolo. Okosala la Nzambe ndenge nini. Foué kozala ndenge nini. Ya mwa Nzambe mimoni sama katikati na yo. Révélation to kiko ya katikati na yo. Ce qui ont touché Nzambe et qu'on a fixé un regard favorable au monde moniseli. Makamwa Nzambe zaka étape par étape. Et zaka un programme pour moi ça mettre un programme. Un programme en 2021 batu barokam lelo bato to zo mona ba commission ki ba ministre so ki ba na Congo to yeba ki ba mona tanga mobutu. Non. Tant muso zaki bato to yeba ki lelo mona ya na place moko bo. Quand vous savez, nous devons les habiller comme Okili et Koleka. Nzambe na biso pe atika kate ba ne bazala. Nanzala, bazana pasi, bazana bosoto te pour eza makamwa Nzambe te. Amokeli na nyose za ka met. Lelo na linike yo o sepela ka po komo na yo nde komama likolo. Batu ba comprendre que loko wana te. Moto zo za kata mokili oyo kola mbini toza ba passager. Oh, donc biso to yaki pona koleka nde. Atoyaki te poto vanda. Siko tangu yozo vanda na mokili oyo, okomi ko sepela na mokili. Ayo ni motika na mokili oyo. Eza mawa pona yo. Yo suko foto nzama esengo po yebike yozo leka na yo. Mena ko leka na yo wana tika batrasi ya Nzambe. Tika batrasi ya Nzambe. Makamo Nzambe atia katika yango yo. O Nzambe etabisa kati na ngai batrasi na ngo yango eko tika la lelo atana zate kolo ayebike makambo ataki katikati na ngai esalaki makambo na yango. Makomi osolo bango esikaka moko mibale basangani esika mibale misato basangani na kombo ya Yesu Masiya yaza wana yaza na posa te akutake batu batondi wana te aza wana te na Matthieu 6:5 alobiki rebele o bazo gangaka bazo sala comme si ko lakisa batu ke bango wana bazo bonde omoni mangombe te nkola abe azaka te sikala te esika Nzambe aza tala yango kola lobia pe mokende bakomona ngo eza nzela zo mema yo na éternité à porte étroite ezaka ka langage moko yango ezaka nkola lobi susu ake esengo na yo motonde oyebi komona yo ekomama likolo mitune sika zasi komone komama likolo yango koyeba ndenge nini komone komama likolo soki nanu kolo abimonisa katikati na yo te yango ko vivre na désordre parce que nanu yo zwa révélation te koyeba kozaka moto na Nzambe nanu zwa révélation te ko comprendre kozana na œuvre ya nkolo esengi na otambola ndenge nini esengi na yo osala nini yo osana makambo ya Nzambe. Alléluia. Osana makambo ya Nzambe. Makambo ya Nzambe oyo osana ngo esengeli na yo esala nini ezala activé
ezala activé ekozala activé kaka soki yo pusani soki yo zo luka nzambe tango yo zo pusa nzambe mimonisa makatikati na yo afin que makambo mission ezaka nini okomprendre toza chrétien mais ozo yeba sensité est-ce que quand nkola ningo zaka bébé spirituel non soki ezali na ndenge na Samuel epai ya Eli alingaki kozala kaka toujours bongo mais nzambe atiaki ye wana parce que akende muke étape neti tango ya nkole kokokisama nde Samuel asala nini abanda œuvre ya nzambe nkolo abengaki Samuel combien de fois ya liboso ya mibale ya misatu ti Eli comprendre soki tout oyo yoki yebisa ye maître mais voici ton serviteur akoyoka yo haleluya nzambe azalaka bongo mais Eli parce que ye déjà azalaki na révélation mais Samuel passe à moto aza ne moniseli maintenant ntango ekokaki te esengaki na ye ademere pene ya Eli même akomi ezoloba ke azalaki na service ya nkolo yango komona kokamwa te moto mosusu ayaka na église yo komona ye bongo te azala makambo ya nzambe tana ende koka ezali kambo ya temps moto mosusu na kata ni ngomba ozomona ye azoyaka mais tana ende koka kola fixer un regard favorable azwa et mon ise mikolo ya biboya nani akoki ko comprendre oh les fils ce que ça le père te oh le père ce que ça les fils te c'est-à-dire et puis abakisi nini ce qui est fils a révélé te na moto ya lingi alléluia nzambe na koki ko sala yo grâce au comprendre ko za ministre ya nkolo au comprendre ko za mwana nzambe nongo za wana esengi na yo révélation kitakatikati na yo etozalaka déjà bana bilaka banfa ya promesse eso nozongi sokomona peka repasi na so ba Samuel azalaki déjà mwana oyo déjà ya bilaka ata ndeko koka mais biso tozawana te ngati je na ngai utem na ngai lelo ezaka ke yo ko sepela miracle ozomona ya mokili oyo te esika moko yoki ke miracle ozosalama abazotanga makambo moko boye abakanga bino na bafamille kindoki moko boye moto azosukiste apasi badisciple nkola tindi bango bakenda babondela tango bazozonga avec esengo nyonso bazisa nzambe esika tokoneki maître nwana bademo batosi biso mais nzambe alobi bosepela te mpona bademo milime tosimi te bosepela nde komona bino ekomama ya likolo na komo yesu yango un bon serviteur de Dieu sala bolamu parce que kombo na yo ekotikala bilembo nzambe batambolaka na ye na bilembo alleluya nzambe batambolaka na basine kotambola selo yo te kotambola selo bomoto te selo baconvoitise te mpe komema yo na makambo mabe yango na nzambe alingi ntango nyonso totondisama na molimo mosantu parce que yo efongameli ya vision ocomprendre sens ya vision na yo ezalaka nini okokola ndenge nini soki oza serviteur de Dieu oyo na vie emoniseli te emoniseli eza important na vie ya bato oyo bazoba bato na nzambe bato balingi makambo na nzambe ebele mais bato balingi kokomprendre makambo ya molimo te bato balingi kozwa connaissance te okobunga diable na tanto oza nango moto kaka aza na molimo nda kokomprendre faka babomoni ya Yesu Masiya okoki kokufa kaka lobi tout est permis na mokili oyo mais pas nzambe tout n'est pas utile yo mwana nzambe sengi na yo discernement etamboli na yo nkola azobundela babitumba mosusu oyo yo moko kutu oyebi te mais azolinga kaka yo osala nini okaba ntango na yo na ye okoma propriété privée ya nzambe parce que ye soki azwi yo makoti katikati na yo yo nde okozala sauve na yo moko kokoka eloko moko te parce que force ya nzoto oyo ekokoka te na makambo ya spiritualité nzoto oyo na mokili oyo eza makambo moko eza salite na salite péché na péché eza lokola moto oyo aza na molimo ya satana amipesi mpe na makambo ya satana eza kaka eloko moko mais siko tango yo bimi omipesi na makambo ya nzambe ezosenga éclairage moko ekotala bomoi na yo lumière yango yesu alobi nini aza lumière moto nyonso akolanda ye esengi na ye aéclaire okoéclaire ndenge nini okoéclaire ndenge nini ezosenga yesu akota na kati ya vi na yo mpo yo sepelaka ntango nyonso kombo na ye kokomama likolo ekombo ekomama nde deja ndenge toza boye akatikati na yo
faut zalaka convaincu que kombo na yo na liste ya palmarès encore ils a déjà kokomama yo siko salama kama malamu ba fruit de l'esprit et bota mambuma no monana makamo nzamba tia katikati no nzamba pesio makama ko mona kama zo mona nesengalita soki nzamba fongoli yo okoti mozino apie oko mona lisusu mosika kola limite pakola no atia katikati na yo emon apa fozo kanta foza o moto aza wena nzambe non ba wena nzambe za bato bazwe pakola ezaka te ba ministre ankolo ke prophète kola ministre nzambe ezaka te ko sa pe na ministère ankolo te ezake ozana makambo ya ankolo ozana etinda nzambe osala nzambe même na lotomo même na façon so osala ankolo yango nzambe azana ngoposa mais epakola minayo epakolami o bato ayembaka na sana eloko nzambe katikati na yo o comprendre degré nango apo degré nango ezalaka ndenge mosusu soki yo comprendre nango bravo avance kola osala akofongola lisusu parce que nzambe apesi biso makoki apesi biso pouvoir apesi biso omonaka ke no ozama mwana na nzambe fo yeba révélation soki eya katikati na yo oza moto na esengo mais ntango na révélation eza te katikati na yo yebaka ke eza moi passe mais faut luka nzambe parce que yo comprendre mokili ote o comprendre makambo ozo leka mokili ote mokili o makambo nango nyonso eza makambo spiritualité loko moko te ko monta na bomoto soki wuti na molimo te mongunya déjà abongisi a planté partout biso ni to zabo to zana kati ya ozinga na kati ya segle mo bo mongunya azobongisa makambo mabe mais yo kala bisayo nzambe ayebi yango ke biso ba ane toza na biso ba passager biso komo na biso komama na likolo komo na biso epa ya nzambe ndongo zalaka wana yango moni raison pour laquelle ovandaka po message o eza ya temps message yo ekokanga baye o nkolo abrejaki le temps yo komona ke lokola distraction ko boye mais tika na yebisa yo kola ko yebisa yo kino mosali na ngai na tindaki ye pour nini avertir nous le temps tango ya Noé le fils de l'homme aza pe même na tango kaka akoya kaka bongo yango esengeli na yo moto ozola na ngai esengeli na yo moto ozopusa na pana ya nzambe yebisa nzambe moniseli ya katikati na nga afin ke nakoba na kondima odemere na nzambe de façon que yo osala sauver okoya te po diable azobongisa façon nyonso okoyisama ebele na tango toza nango babungisa kondima na bango ebele makome lobi na tango asuka ebele kondima na bango kekita parce que diable abongisi na asali ba tic-tac nyonso akoki kokanga bato akolanda bango nzela bambongo akolanda bango na ba proposition nyonso ebele sikoyo bakombo ekomama te bango wana bakokweyisama mais nzambe alingi yo mingi ya et puis ayebisi yo ozala na pouvoir yo pouvoir wana yo koki kosala yango ndenge nini faut oza na révélation oyebi ke liloba ozobimisa eza na bomoi liloba ozobimisa ekoki mpe kodétruire moto otelemi esika moko boye moyini aza wana mpenza akisaki o piège mobimisi liloba ya bimi na malembe nyonso nkola azobikisa kola akangolaka moto oyo nzambe ayebisaki ye moto azalaki enchaîné na milimo ebelebele komona ezalaki légion nini esalamaka tant nkolo ye directement molimo ne comprendre que le fils de l'homme le fils de Dieu mais ye moko albi bwaka nga ya tena ngulu bwaka nga milimo ezalaki combien mais ye moko na malemi na nkolo albi ba bwaka ye donc non zana okoza esika moko mo inazalaki lobi kute lokote apoyo za pas connaître révélation ye moko abimisi ye na lobelo ye moko fa bimisa na yaki pona sala yo mabe na ngaki na sala boye yo zo lobelo ko monte pona ni mafuta zo so pona katikati na yo na nzela ya prière na ningi ko loba nini na zo ba que repentez-vous na zo répéter ka tango nyonso eza pona ko yebisa yo te ke miracle moko esa mabomo na yo mais eza kaka ke po masumu na yo ezala à côté kola komisa ya sika parce que le royaume de cieux est proche kola lobaki boye toyebisa bino ke bokonza likolo ekomi pene moto akokota na bokonza likolo aza moto oyo aza propre moto wana aza moto oyo yazotambola na nzambe fo emoniseli ezala
Et mon c'est que bunga te katikati bomo ina yo poko mona eko mama likolo yo sala misala nango. Et mon c'est un côté na via monter poussaka mota luka nzambe. Nzambe azoba pourquoi to luka nzambe za na tachette. Au côté l'état moko na ndela prière, ndenge molimo zo kambaka yo. Et au côté l'état moko na ndela jeûne. Ozaki na ndela zo tambo zo intercedaka. Ozaki sika mo molimo nzambe Mathieu et nzambe aza bongo ami moni samaka bongo yango na lingi lelo yo comprendre que yo ndongo za wana oza n'importe qui te oza moto yo comme on a déjà komama ata yo ki ba ebisio ki ne toza abo to vina poto beto sa sika ni ba ko isi makamu mo etali yo te yo ko kufaka te ozaka bongo ozaka vivant alléluia ozaka mo waite. Et ça va na tamo ko nzamba lobaki ke toza ba passager so tant fait ko kisama parce que yemo ko maître Yesu Masia ayaki pe loko moto fa leka. Et pourquoi yo lingi ta wana te? O monete Yesu ayaki tamo ko boye akei mais Alex abino ke mutu tozo na yaki ko kufa te. Parce que Yesu se kwa gate ande to fonga ami ekote. Ami no la mse fonga magate. To ko ka lo bagate parce que nyo sa za ko lo be ko kisama ki. Yango moni biso to landa ye. Alors, c'est quoi na biso? Apporter corps, ou est-ce semblable na masumu à kufinango. Pour na biso, bolingo ensemble. Pour na biso bananaye. Yo siko motozo la nangai. Vous savez ensemble. Avance na Eve ensemble. Côté quand la dimension ça na noté. Non monde la ensemble, lelo soko qui parole changer le lenge. Le baga lelo que comme on a comme maman. Donc na za moto yo, il faut siko ngai na la kisa nini nzamba tia katikati na ngai faut sala yango pour makamo nzamba tia katikati na yo eko bendo ba problème na miso nzambe na tia katikati na yo misala o osala kyango nzamba pesa belle voix osala kyango nzamba pesa yo don ya boy eko ko mema ka minene siko tant révélation ya katikati na comprendre et loko ezande don nzamba tia katikati na ngai tant on a koki tala okoki ko sutuka pe tant c'est beta yo zo zela kaka pour ceux qui Samuel Elias a peine na yete akoka pe ko rater o nzamba ngaka lo bana part ya Samuel ya Eli pour nzamba lobeli Eli et pas ya Samuel makambo nyoso nkola la kaka Eli qui a ko sala na kati ya libota na ye mais combien de fois ya liboso azo ka mongo azo comprendre c'est pareil ndenge na lobaka Moïse nzamba azo solo na kana etango nyoso Josué à côté. Maintenant, Nazaraki, Moto, Balba, qui forme ma peuple de Dieu na Cana. C'était Moïse. Mais Josué, Nazaraki, Nazaraki, tout ça, a boyé, tout ça, va programme, Zamba programme, ils ont tamoko boyé, n'est pas naïo, on comprend. Oh, il y a son naïba, Nzambe, mais n'est pas comme il y a un suko. Ah, voilà, Nzambe, il faut révéler 4 na. Nzambe, il comme monde, ça m'a 4 na yo. Nzambe, femme, monde, ça 4 na yo, comprend que Ozaga, moi, Nzambe. Bakoki, ko tse, on a 4, il y a 6 comme ma belle. Bakoko tseo katikati ya misala mwa mabe metango yo za lumière bato nyonso mabe bakobima na nzela na yo bato bakozala sauver na nzela na yo bato bakobikisama na nzela na yo parce que yo oza moto o nzamba alobaki na nzela na yo libota na yo fo ebikisama soki bayoki yo bapambolami bayoki yo te bango baza na problème na nzambe tosalaka concurrence te yo mwana nzambe ozokendaka esika oyo pour na bisakoli ozokendaka esika oyo pour na miracle. Est-ce que kombo na yo ekomama likolo? Est-ce que comme pour problème est que kombo na yo soki ekomama likolo zala moto nesengo sikoyo yebisa nzambe bafruit wana esala po yo fo monisa eloko moko katikati na yo faut eloko moko katikati na yo déclencher, c'est-à-dire okosala nzambe bato fo bacomprendre kola lobi oh na ville oyo okovanda na mboka oyo kozala bato fo comprendre que nzamba bengi yo haleluya bato fo comprendre puis nzamba kotombola yo pesa autorité ozala nani oyo zali mettons emonisele ye epakola na nzambe yaka pena bomo ya moto nzamba tombolaka moto haleluya nzamba tombolaka moto nzambe oyo nalingaka ye mingi parce que ntango ya kotiaka makambo na ye katikati makambo wana esalaka makambo okomprendre te esalaka makambo oyo mokeko okomprendre te tozala makambo ebele te bokonza likolo bato bazogangaka oyo bakokotaka lola oyo bakosalaka bo likambo eza te mikolo apesi biso kaka bainstruction makambo mosusu mais kombo na yo ezala nde moto okomama
et que les restes tala toko ko funga mokanda nzambe yo kanzamba lo baboya ko la so baboya. Et l'un des docteurs de la loi lui fit cette question pour l'éprouver. Moi quand ko tuna nzambe a concernant quoi pour bokonza likolo pour ko sala no nyonso ko sala mais faut yeba ke kasi o sala ndenge ni po o sani o mériter bokonza likolo ou hériter le royaume des cieux. Yo kanzamba lo bible. Quel est le plus grand? Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier, le plus grand commandement. Pour comprendre, il faut nous amener mon zakatkati na yo. Si on nzambe pas mon zakatkati na yo, il faut lingaye. Donc on comprend le langage nzambe. Donc il faut linga nzambe. Ça m'a lingaye déjà nzambe. Na service en colo. Aya kasa la nzambe, mais nzambe na na mimoni samakite. Ah Samuel azaki na service en colo. Mais ayeba ki na nous la parole était. Tant que le baka la parole ayeba ki na Yesu te. Si vous avez une révélation, il n'y a pas Samuel. À ce révélation, il n'y a pas de Bible. Bible, il y a une Bible. Il y a une Bible. Ainsi dit l'Éternel. Et le baka sentiment, bateau, la sentiment bato bazosala sentiment mokili bango bakomi kopesa bato babisa ko likotalisa bato ke miracle na tango asuka yango wana bino comprendre na tango tozana posa miracle te tozana posa mapamboli te tozana posa eloko tozana balakisa biso Yesu la porte étroite balakisa biso nzela nini tokosala po tokota bokonza likolo yango nkola lobi awa boye okolinga ye na motema na mobimba matika bongo te aya koloba na se alobi et voici les seconds. Oui, elle a dit. Et voici le second. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Kolinga kaka prochain na lokola yomoko. Kasi za likambu tozana tant tozana problème tozana mo yango siko. Olinga prochain na yo lokola yomoko. Hallelujah. Likambu ebomi mokili yango yo. Et a plus grand devoir au bateau, bazana ngona mokili bateau bake, bazaba nzambe, basala nzambe, kasi linga prochain na lokola yomoko. Et monsieur bazama casse, ya ko partager ba verset biblique, ya ko lobera par ankolo, mais bangwana baloti sa ba poison. Ok na lingomba na ye, batikolo micro, you on okay. Batali obiloko ole, ete bango wana moni bato miracle. Et pas besoin de ça battre un miracle. Nous avons fait ça un miracle. Miracle c'est la parole. Pour Jésus Messie c'est le ça un miracle. Donc ce que ça on a sur une zamba le lobe na lobe la yo peut égoratité. Mais to ça basé na ngoté. Biso na temps to ça na le message ça que ko lakisa bat na nzambe nini to ko sala po to raté to ça sécurité. C'est-à-dire en collapsion ni to se repentir. To ça la pembe to font la mitema na biso. A moto ça na nzambe Aza motoyo, motema nefoza la pembe. Et l'homme qui a le cœur pur, parce qu'à on a beaucoup de likolo. Zamba pambola, toza wana pona bata mokilité, to vivra pona batute, tozo vivre pona nzambe. Nzamba lingi yo, vina yo. Na répéta katango nyonso. O comprendre ye na kati ya mokili oyo. Pona ta mokili oyo nzambe ayebi ke yo no za mwana ye. Éternité Eza n'a pas inayo. Mais nzamba lingi yo comprendre parce que ba nzambe belé baza bato ba komona bango comment ma likolo. Mais par la manque de connaissances, nde yango ezo sala ka bango mongunya asaka na bango mayele esila. Et ko mememe na kobungisa foi na ye ake ko céder makamako akana na vina ya sala. Or nzamba ta katikati na makamba kitoko. Mongunya monya tikelo quelques jours ali pamboli aye ko proposer passer les kaki makas. Non! Tous les exemples dans la Bible, tout le monde n'a pas tout le cas Job. Espoir et si là qui tout le monde aura été Abraham. Tout le monde a battu oh nzamba ça le boko na ye. Nzamba ko sakate. Bilaka nzambe pour la kate.
Mais yo ne senga nzambe révélation. Nzamba mi moni sama katikati na yo. Po yo so nzamba mi moni katikati na yo, yo ko kababo moni pa nan. Ta pa Yesu Masia. On comprend que yo no zo bana fierité aux anango oxy o comprendre nzambe. Donc Bible rezate Bible yo simi boya, Bible rezana moto na yo. Et parce que verset biblique et ça ka ba verset to peut ça avoir référence mais ko fa katikati non comment lobo no bimisa et ça na kata Bible. Ata o pesi mutu verset biblique te mutu zo comprendre loba o eza nzambe donc nzambe avandi. Po yo comprendre Yesu Masia. Donc Yesu za katikati na yo. Muno connaît ko loba loba. Il le besoin loba et il msama kamka Yesu. Mama Yesu. Bana nzambe est-ce que ba kombo na biso na likolo yango sengo nde biso foto za nango yango ne sengi biso to sala kanini to sala kane sengo na ata na zolo ba aboy na yebi ke naza moleki okito matoza moleki oza passager nkolo déjà akatela yo mikolo ezaka ya nga moko te eza ya yo moko te mais eza ya bana nzambe po kola lingi makambo ya mabe wana biso tomona yango te parce que makambo mabe o nazoloba soki nkolo akataki mikolo te moto moko te ako hériter le royaume des cieux moto moko te makombi eloko moto moko te yango tika na ebisa yo kokimela esika mosusu te kota luka nzambe na bapriere disposaka temps bapriere tozosala du lundi à vendredi ezosungaka ezopesa bato force ezokangolaka bato bazobika partout mais mposa na biso ezaki bato bagarde foi ndenge nkolo azobisa biso na Matthieu 24:13 que non tosala nini todemere afin que tozala sauvé yango wana nde eza esengo ya liloba oyo toyokaka okoki koyoka parole okoki komona nyonso mais soki ozodemere te na œuvre ya nzambe oza kaka moto oyo okobunga donc nanu yo nzambe amimoni kakati na yo te bana nzambe oyo nalobelaka oyo nkolo apesaki message na ye epai na bango nkolo alingaki bongo tuna nini nkolo alingi mpona okolamusa parce que bato bazalaki ya mabe makasi mpe baza tilelo ya mabe kobebisaka kondima ya bana nzambe yango eza mosala ya satana ya ntango oyo toza nango satana aye azobebisa azopropose azosala nini azokomisa makambo ebele na pasi mpo moto oyo aza na révélation te akosala nini akomitika na makambo mabe akobunga yango wana yo fo persévérer yo fo kaba bomoi na Yesu yo fo zala moto ya mabondeli okokoma kino na suka le temps moto okoki koyeba te o likambo na ngai ewumeli nakomi na suka nalembi ndeko olembi nini olembi nini tango eza nkola lobi ce n'est que le commencement tango makambo ya mabe o nyonso zomona eza le commencement mais ezomema biso vers la fin parce que lobi soki bomoni yango bocomprendre le fils de l'homme est à la porte nkola aza déjà na porte atikaki kaka yo kaka moto ozolanda ngai tant kaka ose converti ndenge esengeli tant to bako se converti ezalaka te oyepa ya nkolo olosala makambo na kuku ndenge toyokaka bato mosusu bakende ngomba akoti atiki poso te nazoloba ose converti makambo nyonso ya mabe makambo nyonso nkolo alingaka te otiki yango okomi entièrement libre nkolo asani affranchir yo yesu akotaka kati na yo parce nkolo aza na posa na yo oza corps membre ya corps ya Christ ozo former loko moko oza membre ya corps ya Christ ne yango nzambe alingi ozala bongo yango moni tina raison pour laquelle azoba nini tokaba babina biso na ye po tobunga te tozwa bomoi ya seko ye azali lipa ya bomoi apesaka bomoi soki oleye yo zwivi bato bakomprenaka te kolia Yesu Masia eza kovandisa Yesu katikati na yo koyeba parole koyeba ye révélation eza na katikati na yo emoniseli okomprendre okotungisana nini mpona ntango ata molili eyingeli yo koloba ke makambo eza ya maître mais nkola koki korevele yo komona dimension mpe okomprendre elingi koloba nini emoniseli fo ya bomoi na yo kobondelaka nzambe te kaka bibondela bapriere mosusu ekomaka te epai ya nzambe parce que emoniseli eza te na pension na omona na nzambe ozoluka omona miracle na pension omona na nzambe olali olamuki ozoluka bapesa o prophétie yo moko
nzamba ko prophétiser si yo na katika makomi ozaki temps disposé ko la bilika mo ekangi eza prophétie ko la pesi connaissance apesi ba don belé okoki ko vanda boye connaissance yeyo enkola ye apparaître abani batebele ba ndimela nzambe kaka te bate ya bango nkola mi monisami esika ya kende face à un effort dans les vies telikamo ke teye aluki mbangu nde amoni oni nzamba lingi sikono mituna Tomituna, ndengi tozalaka boye, ngai na yo. Oza sir, ke kombo na we komama na likolo. Apo na zolinga, soki oza sir, kombo na we komama na likolo, fo bete la ngotolo, fo sala makambo ngo siko en action. Oyebisa nzambe, na yebi ki na zamwa na yo. Mais zate ko za mwana nzambe kaka ovanda ndenge wana zaka na ban. Te, yango na zoloba. Musalo nzamba alobaki fe monisama. Okosala nini? Oza parfois gagner temps. Oza parfois oza moto na yebite sur ozanani oza moto nzamba taba don belé tina nango oza nini apo misala nango fe monisama yango lebisa nzambe alola papa Seigneur je vais gérer nazana posa na misala otsa katikati nanga esala amoyi nazo kanga ba don o comprendre te dans la vision c'est le diable ne muta bungisa moto ba penser Moïna lini yo nongo zana o avancé te. Pour ceux qui ont avancé kaka na boyebi esili o sauver batebele na nzela na yo. O ko bikisa batebele na nzela na yo. Ana connaissance nzamba ye katika tuna mimoni sami. O ko koma na fierté. O ko yeba ke nongo zana o simba na nzambe. Na moto mokilité siko diable azoninga kaka te yo sani okoma ne sika wana oza makambo belé sopana katikati na yo ozoza courage te c'est le diable est vraiment ngunya azoninga ko lembisa akotisi lourde na basali na nzambe na temps otoza nango yeba kaka makomelo biki na temps masuka ebe ba bungi selike ko bungi selike te ndeko na ngana zo bondela na komo na Yesu Masia ko tel se sika mususu te vraie parole Yesu Masia yeyo o tozolobela o nkola lobaki esengona mosali oyo akolesa bana na ye a nourriture oeza na temps convenable nourriture yango eza à temps de la fin eza sur la repentance eza sur le miracle te eza sur la bénédiction te eza jusqu'au temps de sabino le royaume des cieux et kota de sabino ke akomo na bino komoma likolo kota de sabino ke yo za moto komo eza likolo esenge na yo osala makambo ya likolo kota lisao ke nongo zawana nkola lobini tozala affectionner na makambo ya likolo yango monaka tina oyo tango nyonso na lekaka ezate pona koya ko mimonisa pona ko apparaître te tozoya pona ko garder ko ndima na biso to persévérer tozoya pona ko garder ko ndima na biso po mongunya nano abandi makambo na ye o eza ya pasi e ko kwisa bana nzambe belé mais yo tozola na ngai soko yoki maloba oyo nzamba ko sala grâce na maloba oyo okoki ko transmettre pa moninga alingaka koisama azui lobiko po mama nzambe ke ndaka ne bongo et pas ko la me pas nzamba pesi et puis za ko sopana ba o baza ko landaka et sengona zo yoka moto nzamba tindi parce que yo nongo zaona oza serviteur lito ya moto yokaka pe tchaka na pratique nzamba pambola kai nzamba ko pambola yo parce que ozo tia œuvre na pratique to yebi ke toza ba na nzambe to pratiquer makambo nzamba tsaka katikati na biso tozaka ba to tema teka ba passager to kolega te mais tozana ba don ba don ne ko servir na makambo ebele na ba moment oyo to kotambola kana instruction nzambe mais à travers ba don akabi na ba sali na ye esengona yo moto zotsana na pratique nzamba lobelo lika momo yo vandi na otarefi nzamba lobelo lika momo yo donc c'est-à-dire tu comme na niveau que nzamba lobelo ko discuter au commun na yo faible yango na moni nzamba lingi ete esprit nous a bien disposé nzamba lingi ete esprit nous a bien disposé parce que yebi que la chair est faible ce qui yo tikali na tamu teka kozobondela te bulembo ekotaka sala 2 jours 3 jours okomona yo moko que différence ezali liate na ndenga mokili boye na ndenga ya nzoto koliate jour moko 2 jours okomona ke okomi affaibli bulembo okomi pâle metango lenzo tezuma kasi mama molimo pesa bongo yango ya biso kotosa ni tokende en avant mama molimo kotaka la ligne yoka maloba nzamba zolobaka yoka o nzamba zolinga to mona na biso ba bien oyo te
to mona misala oya mokili oyo te biso toyeba ke biso toza na ntango mokuse na se ya moi oyo esengo na yo oyebi lobi te problème ezaki estce oyebi lobi oyebi lobi te yo moto oyebi lobi te moto ayebi lobi eza nzambe wana aza maître na yo ye alingi kaka na yo opusa mpenza makanisi na yo oluka oyeba yango omoni mokanda Osée 4:6 ebisaka biso mon peuple périt par manque de connaissance. Yo tongo ningi kozwa connaissance te makambo nyonso ba oyo koyeba ngo te okovanda wana kaka lokola kozala chrétien obi ndima Yesu kondima Yesu eza na kaka tokendaka église non et puis nzambe aza na esika te nzambe alingi ndavana katikati na yo alingi nde otia na œuvre misala na ye oyo atie katikati na yo mpo ndongo ozana ozalaka yo moko to ozalaka nzambe atia makambo ne katikati na yo yo fo osala makambo nzambe atie katikati na yo yango wana tout oza pene na bino fo toyeba kokama toyeba ke moto oyo aza na likambo oyo moto oyo aza na likambo oyo aza na don oyo nakopuse yo kende parce que kombo na ye komama na likolo misala nango na se ya moi oyo na ntango nzambe atili biso awa fo osalela yango atoloba boyeke nzambe azoya kaka lobi apo moto ayebi te topesi par exemple sikoyo makambo nyonso nzambe atiaka katikati toyeki wapi yo ozala juge nango yango wana tika ye tolamuka tika ye toyeba ke oza moto oyo otambolaka mokili oyo kaka bitambola te oza moto oyo batindaki yo comme missionnaire na se ya mokili oyo oza na etinda ya nzambe yebisa nzambe soki nano omona révélation te etinda na ye senga epai ya nzambe arevele yo etinda na ye eza nini nzambe alobi bosenga ngai nkolo ayebi ke bato nyonso boza wana nazoyeba bato nyonso te nkolo ayebi ndenge bato oyebisa badisiple nazoyeba bino nyonso te mais senga sokola bato bazala propre po ayebaki moko katikati na bango azalaki sali te ki moko katikati na bango osani akolivre epai ya bangunia liloba na nzambe oyo pareil eyaka nde mpo epesa yo kondima esani egarde yo foi la foi eza na eloko mosusu te po la foi ntango yo garde yango ende komema yo kino opersevere kino makambo to po omoni likambo eye ya pasi na se ya moi oyo yo comprend ebi ke nzambe aloba yango deja ekomama deja ke na ntango boye makambo boye kozala makambo boye ogarde foi na yo mo yo sansala eza te yo ningana eza te ozalaka na droitire ya nzambe ozotambola kaka ndenge nzambe alingi yotambola okotambola mpona bato ya mokili te alleluya yango wana konoka yebisa nzambe alola mokonzi na likolo na se nzambe akeli biso lokola kombo na yo ekomama na liste ya likolo tokei koyebisa nzambe wana apesa emoniseli na bavi na biso nzambe wana alakisa vision nzambe aapparaître na bomoi na yo oyeba œuvre na ye na misala nini yo koki kosala oyeba ke nini nzambe alingi nzambe atia makambo ebele katikati na yo ozosalela yango te diable azokanga okomprane te zwa connaissance ya nzambe na kombo na yesu masiya tokei koyebisa nzambe tokoki kopambola koyebisa ye nzambe nalingi ete omimonisama epai na ngai lokolo omimonisamaki epai ya samuel lokolo omonisama epai ya basala ebele ya nzambe lokolo omimonisama epai ya jacob aonkolo mimonisama mpe katikati na nga nayeba etinda na ngai etanke mwana na yo nalingi nasalela yo na bomoi na nga mobima toke kobondela nzambe toke koprie nzambe oyo toke kolela epai ya nzambe nzambe amimonisama kati na moko au nom de jésus christ bondela nkolo ase révélé na vie na yo okomprendre etinda na ye ezalaka nini mpo yo koki kodemere te na kosambelaka kaka koyeba nzambe te au nom de jésus christ toke kobondela halleluya nzambe sunga mokonzi akokamwa sunga le seigneur des seigneurs au nom de jésus christ halleluya au nom de jésus na kombo na yesu masiya tozobondela nzambe wana amimonisama katikati na biso nzambe wana amimonisama katikati na yo halleluya nzambe wana amimonisama na vie na yo kino kobondela nzambe outi mosika penda na nzambe mais okomponaka te ntango mosusu vision na yo ezalaka nini emoniselo eza nini biso biti na biso ezalaka éternité mais eza kaka teke yo bondela mpona éternité eza na misala oyo nzambe atia katikati na yo yango esengi katikati na yo mpe esala misala na se ya moi oyo na ntango oyo nzambe apesi yo na ntango nzambe abroja mpona biso oza na badon nzambe alingi ke yango efo esala nini ezala active esala misala nango kende kosenga nzambe konokoyesa nkolo amimonisama katikati na yo au nom de jésus christ nzambe ase révélé na vie na yo
nzamba lakisa yo nzamba mema yo nzela oyo akoki komema yo asalisa yo makambo oyo nyonso asopaka kati na yo badon wana esopana au nom de Jésus-Christ bondela nzambe loboko ya nzambe emonaka kati na vie au nom de Jésus-Christ yebisa nzambe yawe esengo na ngai ezali parce que comme on a ngai et comme on a dit kolo papa et ça pour un miracle te et ça pour un bien mon kili ote et ça pour un makambo ya mon kili ote mais ça pour un nzambe et ça pour un yo comme on a ngai comme on a sia mon kili oyo comme on a ngai nzambe et comme on a ndi kolo na sia mon kili oyo comme on a ngai comment te et ça pour un makambo kili te pour que nous ça nzambe nzambe lo boko na ye et mi monisa makati na yo nkola activer makambo atia kati na yo et ça la misala badon o nyonso mongunya ya kolembisa mongunya ya kolalisa yangwe mata na komo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ ozo bondela ozo nzambe oyo asaka makambo kokamba nzamba amonisaka grâce na ye nzamba alakisa basali na ye amimonisa makatikati na yo parce que ye moko abisi biso esengo na biso tozomona makambo oyo baprophète baroi bamona te mais nzamba asala grâce omona yango parce que nkolo azalaka grâce alingi ke yo ozala réellement libre oyo ndokocomprendre mokili oyo obanga mokili oyo te otambola sima mokili oyo te mais otambola nzambe senga nzambe bondela nkolo yawa mimonisa makatikati na yo na kombo na Yesu Masia kola sala grâce na yo kola activer makambo na katikati na yo yo za déjà moto likolo yo za déjà moto nzamba koma na likolo kola loba ke yo no za ozagaye mais etikali katikati na yo omona makambo oyo nkolo aloba o vivre po yoka o salela o na pratique loboko ya nzambe za katikati no lelo nzamba ya revisiter yo omona révélation ya mosala na yo oyeba ke mosala no ezaka nini etinda no ezaka nini nzamba lingi na nzela na yo bato ebele babika nzamba luto simbana tokende en avant na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu wana nzambe tobondelaka kolo que nous retoucher peuple non nzambe partout dans le monde entier papa o baza par-ci par-là nkolo o mimonisa maba oya yo nzambe na temps o nkolo a préva pour na biso bano papa pour na ba eli non Seigneur Jésus misala o to ko sala papa et la activer afin que nkolo to propager parole no partout nzambe to gagner ba âme yawe nzambe akokama monguna ni ko kufa ye moko te le diable là aza ko sionaka azo ko ba nana ko kena ba nzambe tika ete nkola mona bana na yo te na kombo na Yesu Masia nzambe mi monisa makati na peuple na nzambe afin que bo yebeza la katikati na bango Seigneur na kombo na Yesu Masia ozana sika mosusu te to kokimela ozana moto mosusu te to kotalisa ezaka ka nzambe wana na kombo na nzambe alola au nom de l'Éternel de tout ça to ko yebisa nzambe merci kende ko yebisa nzambe merci quelle que soit la situation tout nzambe merci na oyo tout ko sabiso nzambe merci yebisa Seigneur Jéhovah na yoki yo hallelujah na yoki yo nzambe alola na yoki nkolo du koloba merci papa parce que connaissance ezoba kisama merci Seigneur Jéhovah boyebi nkolo ezoba kisama boyebi wana papa esala makambo nango papa na nzela boyebi yo ko avancer au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia oyeba lisusu koleka connaissance ekota katikati na yo nzambe merci nzambe merci mokeli na nkolo na sima merci nzambe abomisaki temps oyo mpona biso merci nzambe apreparaki lelo oyo bana nzambe bayoka oyo bayoki merci nzambe kolo parce que oza kosala minene Seigneur tokotia misala tokotia en pratique makambo na yo Seigneur makambo oza kosenga na biso bana yo tozotia yango na pratique halleluya merci nkolo mokonzi akokamwa merci le Dieu tout puissant merci Jéhovah merci nzambe alola o mokonzi akokamwa papa loboko no ezala likolo na bana na yo papa loboko no ezala mpa na peuple na yo loboko no ezala na peuple na yo na kombo na Yesu Masia Seigneur Jéhovah Jireh dimanche lelo Seigneur na yebete nzambe obongisi biso nkolo toyebaki bakombo na biso komoma na likolo Seigneur mais nzambe sengo na biso eza eteke biso tozwa grâce tozomona tozoyoka oyo basali bayokaki même pas baprophète baroi bazwaki grâce wana te mais osali biso ngolu grâce Seigneur Jéhovah yango na Seigneur kende nzambe komimonisa makati na liboto ya peuple na moko na moko nzambe ete makambo otia katikati na bango Seigneur tosangana tosimbama tosala œuvre na papa to propager partout dans le monde afin que moïna soit espacité na ba eli na nzambe ba o ba lembi o ba ngo bungisa ko ndima na bango nzambe tika tozala likolo na bango papa yonde mobatele ya solo yondo pesa ka force o pesa force kat na moko na komo na Yesu Masia nzambe tika ete ba nyonso ba disposa ki tana bango nzambe yawe loboko no ezali likolo na bango papa
tika ete nzambe alola moto nyonso akopartage Seigneur je vais gérer loboko oza likolo na Seigneur je vais gérer pesa kimia nzambe yo oza lumière yo oza le prince de paix yo ndo kangolaka nzambe oyebi biso yambo te tosenga yo papa yo yebi oyo eza ya biso papa topusani liboso totie na première position Seigneur je vais gérer toza wana nzambe mpona kozala toujours na makambo ozosenga biso totala makambo ya likolo toza toujours affectionné dans des choses d'en haut nzambe ekumisama eyenga elamu na bandako ya bato nyonso nkolo bakoyoka liloba oyo esala nini epesa lobiko liloba oyo édifie mitema ya peuple liloba oyo nzambe ekota partout dans le monde atie papa ekangola etina misala baoyo bakoyoka ngo na kombo na Yesu Masiya nde tolobi gloire louange à toi Seigneur Jésus-Christ amen. Frère Abraham omemi biso ya mwa loyembo tosisi priere na biso nzambe oyo asalaka makambo kokamwa apesa kimina kati na maboto na bino esengo na yo moto olandaka parce que liloba oyo ozolesa molimo ozolesa kondima na yo nzambe alola papa na nga Marco mama na nga Marie Jeanne Mengi nzambe apambola les autres nzambe apambola bino toza wana toujours mama na nga Ogazi nzambe apambola yo frère mon fils Abraham pe azalaki wana atiki biso te nzambe apambola na régie nzambe asunga to avancer tout ça la nzambe biso o tozozwaka grâce ya nkolo tozodisposaka temps oyo mpona nzambe tokomisi nzambe wana mokonzi alola esengo tonisomaka kati na bino mpo nzambe aza kati na biso au nom de Jésus-Christ lobi lundi tokutani na 19h comme d'habitude toluka nzambe au nom de Jésus tosisi wana nzambe apambola bino alléluia bye Yahweh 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 laisse mon âme t'adorer.